Tata te mama jambote keto Aboy kolere des refuges. Où vas-tu mon frère? Je suis la voix de Dieu. Pour y trouver quoi de bon? Pour trouver le salut. Mon frère, ma soeur, viens, suis-moi. Car les plaisirs de ce monde finiront tous, alors que la voix de Dieu est riche en bonheur. makambo nyonso eza na nzela eza lokola mindele na moto oyo banda koleka liboso sikoyo tokomi juste ebiso tokoleka makambo nyonso eza na nzela yango wana toza koforce makambo nyonso ezwa esika na oyo ntango bakelaki na table ronde papa du solo ke bango nyonso ndenge bazalaka moko kaka tikala me ye mpe ayebi oyo ezali ke bakalaki wana eza na alobi yango te yape nalobaki etanke olobi yango nani te tozalaka yo wana eza makambo mpe bakalaki mpona lingomba donc ndele moko alobaki yango yango omoni ke bato nyonso baza bouche likambo ezali aliro tozokende ekoya bekoya te ekoya kaka soki babimisi yango kaka tozwi esika wana esena bato mosusu bazokanisa te toza kolekisa ndela pa te soki bapapa banutoko bayebisa likambo ezali toyokani bonema biso bonema biso bonema biso oyo nyonso tozosala po te likambo yango ekoma pembeni po baluka nzambe azali wana. na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo papa simo mbang tangani tozoto matondo mingi ndingo bato sina tango papa tokumisi monene na papa matejo ya Njambe na maima so sala libiso kasi to sengi bolibisi na maimi to sala ko lelo espèce de continuer yote papa simo kimbango yo na 1921 la belge batula yo motuna kimbango yo zo na mbongo ya kutonga ngomba yo zo nsaki le yanoke mbongo no zali bandimi na yo yango moni batata selo na mama selo bautotambula pa bana na yo ona lokota mwa meya oyo mbongo papa yo kolia kango te me yali pona kotonga mosala na yo kasi mbongo lokole kuti banzela ya ndenge na ndenge topengi papa yo pambola yango pesa mosala na yo bana na papa yo mongo moni bamboka oyo bozwi ekomi pasi bana na papa bimisi mbongo papa ozongisela bango ndenge bapesi yo ope bapesi te papa kansela bango balasima opesa bango mpo biso nyonso totia kimia na dosengi na yo ezala nyonso bana na tosuka te na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo tosenga nyonso amen.
kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tokomi na tango oyo tokotanga okanda ya tata Nzambe. Ona ba oyo baye na retard totangaki na Psaume 34 verset 13 tina 20. Après totangaki mibeko na Exode 1 à 17. Sika tokotanga na Matthieu. Matthieu chapitre 6 verset 1 à 9. Ce que tolongwe na Matthieu, tokotanga lisusu na Luc chapitre 11 1 à 4. Ce qui tozui na Matthieu chapitre 6 verset 1 à 5. Tokoyi kovanda kotanga na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Lorsque vous priez, ne soyez pas comme les hypocrites qui aiment à prier debout dans les synagogues et au coin de rue pour être vus des hommes. Je vous le dis en vérité, ils ont leur récompense. Mais quand ils prient, entre dans ta chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est là dans le lieu secret. Et ton Père qui voit dans les secrets te les rendra. En priant, ne multipliez pas de vaines paroles, car les païens, ne multipliez pas de vaines paroles comme les païens qui s'imaginent qu'à force de paroles, ils seront exaucés. Ne leur ressemblez pas, car votre Père sait de quoi vous avez besoin, avant que vous lui demandiez. Voici donc comment vous devez prier. Notre Père qui est aux cieux, voilà, on va continuer. Tina 13, verset 13, Mengana Sukiango, la 9, la dit, Père, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Donne-nous chaque jour notre pain quotidien. Pardonne-nous nos péchés, car nous aussi, nous pardonnons à quiconque nous offense. Et ne nous induis pas en tentation. Tobonela. Okombo ya tata, mwana pe tata molimo santo. Jambe langai, papa Simon Kimba. Lelo mukumba epesameli ngai mwana na yo. Ya solo nazali kokoka te physiquement. Nzoto ezali malamu te. Kasi nazali nesengo ya kosala mosala oyo pamba te yo nde oprolonge mikolo oyo. Na mwa ntango opesi ngai, na mwa makasi opesi ngai, papa nabengi yo ya kati na ngai. Otelimisa ngai na mwa ngongo oyo yo opesi. Oloba na maloba na ngai, papa okota na monoko na ngai, yo moko loba outilize kaka ngai. Banda ebandeli yo kosala kobena bato. Papa zana biso bato koyoka. Tosala. Tobomba. Po papa tobikisa mokili. Tobikisa pe bilimo na biso na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Totangaki na Psaume. Psaume, oya lelo totangi ezali nzembo te, tozali koyemba te. Kasi tata Nzambe na Psaume oyo azali kopesa biso toli. Ki tokokaka kobatela milemo na biso, balangi na biso, elobeli na biso, monoko na biso. Pamba te na monoko nde yango tokobukaka bambeba ekoyaka ebele. Yango nde tokobukaka mibeko ya tata Nzambe kaka na maloba, kaka na monoko, kaka na lolemo. Tokobimisaka oyo Nzambe ya kosepelaka nango te. Kasi tata Nzambe alobi na Psaume, balolemo oyo ya ndenge wana ye akozalaka nango posa te. E bato ya motindo wana ye akozalaka pene na bango te. Malamu tozalaka
kosala ndenge elingi ye kasi ndenge elingaka biso bato te. Tozalaka na patience mpona kozala pembeni ya Tata Nzambe. Kaka bato ya bolamu oyo bakosalaka bolamu, kaka bato wana bakozwaka mpe mpasi. Kasi ye na psaume wana alobi ata kozwi mpasi soki okosalelaka ye, soki okotosaka ye, ye akotikaka mwana na ye te. Pasi ekozwaka ya solo bato oyo bakotosaka Nzambe. Parce Satan akomekaka kaka mwana ya Nzambe. Akokende komeka ndeko na ye Satan te. Akomeka kaka yo neti biso bato ye nesika oyo. Satan ayebi ke to ye nesika oyo, ayebi nini ekosalamaka nesika oyo. Ayebi pona nini bato bakoyaka nesika oyo batiki bandako na bango. Batiki ba occupation na bango ebele. Baye nesika bayaka koluka nini Satan ayebi. Et Satan akokundisaka kaka biso bato koyaka nesika oyo. Soko lingi Satan akundisaka yo te, soko zoya na yo nesika oyo te, okende na yo bisika oyo Satan akozalaka mingi, okomona kotungisa na yo mpenza oyo te. Kasi soki ozali koya nesika oyo ozali kokima ye, fo koyebaka yango ke bitumba ya Satan ekosila te. Kasi ntango yo ozali kosala kotambola na bobali ya Tata Nzambe, Tata Nzambe akozala ntango nyonso pene na yo, ata kompasi yeye Nzambe na yo akotika yo te. Malamu ngina biso tosalaka ndenge Tata Nzambe azali kolinga tozala, po tokoka kozalaka bobele pembeni na ye, po ye moto akomonaka oyo eza koya ye mpe moto akobatelaka biso na makama. Wana ezalaki na psaume na banzembo tokoyembaka ya mabondeli ekozalaka kaka na maloba wana. Tokolelaka kaka Tata Nzambe ezala pembeni na biso. Tata Nzambe pasi meme tokuti kosala mabe, kasi tozoyemba nzembo ya libondeli okuti na yo kosala mabe, mais okomona na nzembo na yo libondeli ozobenga Tata Nzambe asunga yo asalisa yo. Kasi biso na retour tokolingaka kosala volonté na ye te. Mais ntango pasi ekoyaka tokokimela kobele epai na ye. Ye azali Nzambe oyo ya bolingo mpe ya mawa, akopesaka lisusu ntango na moto po te ya se ressaisir yango ntango oyo bapesi biso lisusu na psaume totangi. Tata Nzambe apesi biso lisusu ba heure supplémentaire mosusu mpona ntango oyo mpe mingi mpe bakomi na bango te, bazalaki mpe na posa bakoma barepare mpe bamabe basalaki, mais ntan epesameli bango te. Biso toyebi mponi toyini esika oyo toza kaka na psaume. Soki pasi eyeli moto oyo akosalelaka Tata Nzambe, bakamwa ekozalaka mibale. Bato oyo baninga bakoli na ye, baninga oyo bakovandaka na ye, na baninga oyo akosambelaka na bango, ezalaka deux camps. Ntango bakoyaka kotalaka moto na pasi, bato wana oyo ya famille oyo baninga basololaka na ye, baninga ya mosala, ntango bakoyaka bakozalaka obe na mawa omoninga akomi na mpasi. Bakotalaka kaka, bazotala, bazalaka mpenza makambo mingi ya koloba te bato modele wana. Bamambo ya famille baye batali bamoni ke wi aza na mpasi. Bakozalaka mpe likanisite tosambela mpona ndeko na biso aza na mpasi, bayaka kaka kotala. Kasi oyo ya famille na biso ya lingomba ntango bakoyaka, soki bakomi bakotala. Kasi makanisi na bango ekokendeke mbala moko epai ya Tata Nzambe. Surtout biso bakibangiste tokotalaka mingi soki tokomi na mpasi,
soki bakomi mibale bakutani motuna liboso ekozalaka na bakimbangisi yango oyo est-ce que bobengi papa motuna tokutunaka soki kaka bakutani mibale bamoni ndeko na mpasi bobengi papa et papa yango nini toza kobenga tolukaka tobenga papa simoki mbango kiangana bamiso bakoloba tobengi eza koleka te il fallait bobenga papa ntango ya kobenga papa yango oyo toleki na mibeko toyebi yango banda tolongo bandako na biso ti toye kokoma na esika oyo totambolika na mibeko na ya mokili na ya lingomba yango nde totamboli nango balobi kofraude na bus te bato bafuti batike bakoti na babus bakoti na batrain bakoti na bametro ti toye na esika oyo tozaka na mibeko kofinga te kolula te kochola pe te ndenge na nzela toye makambo wana nyonso tokutani nango ba oyo tokangi mitema tokangi ba oyo mpe bazongisi na mabe na train baniataki ye atomboki be tozali ba oyo mpe toluli tozalaki ba oyo mpe tocholi tozalaki me nzambe atiki biso te malgré tozoya ndako ya nzambe tosali mabe tobuki mibeko ebele kolongola bandako ti tokoma awa moko kati na esika oyo ayebi oyo yasali mobeko nini ya buki ndenge tovandi awa toyebi me tata nzambe apesi biso kaka chance aide biso kaka tokoma kaka na esika oyo malgré tosali mabe totosi te mais atiki biso kaka na bopete nyonso ti tokomi na esika oyo alors tant tokomi na esika oyo batangisi mibeko oyo tokuti kosala totosi te toyoki mibeko yango kasi epai totelemi epai tovandi toyokaki yango mpe susu dimanche mais malgré tozoya ndako ya nzambe totosi susu te tobuki yango lisusu epe tokomi toyoki yango lisusu nzambe azali nzambe ya mawa mpe azali nzambe ya bolingo apesi susu chance barepeshe biso lisusu malgré tozwaki te examen liboso ya mibale tozosala repêchage nga na kobengaka yango toujours ba heure supplémentaire parce que oyebi te oyo ya lobi nini ekosalaka biso tokoka kotosa mibeko te eza na mibeko mosusu tokokaka soki balobi na biso tokoliaka ngulu te ya mobeko alors soki tokoti na bandako bandako na biso ya bakimbangisi na bavitrine na biso oyo tokotiaka na bandako okomona ata na ndako ya mondimi moko te batie motu ya ngulu na vitrine kutu soko kuti yango na ndako nakanisi soki bayebisi mwana moto atiaki okokobengana ye na ndako motu ya ngulu po ebongisa kaka mpe vitrine mais tolingaka yango te po tokoliaka yango te mais soki tokoti na ndako na biso tokokutaka babouteille ya bawhiski ezali kobongisa ndako wana tokotsaka kiloko te po eza whiski ezopesa bien otala epai totelemeli ngai na yo esika totelemi na mibeko epo na nini ya ngulu tokoki tozolinga totiango na vitrine te
mais whisky tozali bocha et ce qui tokoki yango poni tozokoka ya whisky te et ce qui peut tokoka ya whisky poni tozokoka kolinga baninga te ce qui peut tolingi baninga poni tozotika koyiba te poni tozotika kindumba te nini ezali kosala biso mpasi tosala kaka makasi ndenge tokosalaka yango tokokoka nyonso eloko ya pasi na mobeko ezali te kasi eloko ezali biso pasi kolinga kosalela yango eloko mpe ya kozala endemi na mokili ezali te ya pasi kaka soko olingi ozala nano endemi te eza nango mpe likambo ya pasi te olingi kozala nano endemi te likambo ya pasi eza wapi olobi na kozala nanga na endemi te eske eza pasi epo nini ekokomaka pasi na biso bato tata moko azalaki na bana na ye mibale alors bana wana baza koyokana te bake epai ya papa azalaki na mpasi babibe papa yo okomi na mpasi biso bana toza koyokana te tolobanaka te se tosali bambula bana tata moko mama moko e tata na bango abotaki bango akomi na mpasi bamoni ke tata ya solo azokoma na mpasi kasi bana wana bayokanaka te moko azwi courage ya koloba na papa mais biso toyokanaka te papa olobi nini e papa na réponse apesaki bana alobi na bango boye soki bozoyokana te bino mibale to mpe bolobanaka te eza nango likambo ya mpasi te bana bazali kozela réponse soki ya ndenge nini mpa ya papa na bango mais papa alobi mais eza nango likambo ya mpasi te soki bozolobana te bon likambo ya mpasi eza wapi bino mibale bolingi na bino kolobana te est-ce que eza likambo ya mpasi mwana mosusu abi papa bana balobanaka te abi te eza ya mpasi te bosala kaka ndenge boyokanaki bolobanaka te boyokana na lisusu bobanda kolobana po ntango eza nanu eloko ya mpasi ezali soki bokufi me neti bozali nano na bomoi boyokanaki bolobana te na bomoi inano bokufi te boyokana lisusu bolobana biso mpe tozali esika oyo toza mpe kolobana te topesanaka mpe mbote te me nani tokufi te donc toza na possibilité ya topesana mbote parce que soki so tokufi esili soki so olali esili moyo réparer bafaute eza lisusu te mais balobi eza nango likambo ya mpasi te surtout neti tokomi na ntango oyo na place oyo mpe lisusu soki tolobanaka te topesanaka mbote te balobi eza nango likambo ya mpasi te donc quelque part biso bato oyeli kosambela toza na chance po likambo tokanisaka eza mpasi ezaka nango ya mpasi te tokufi nanu te donc lelo tokolobana lelo tokopesana mbote lelo tokoseka lelo tokolia esika moko soki se tokufi okoma trop tard toleki na batei na biso ya mokolo mwa lelo totangaki na Luc na Matthieu kuna eza nango likambo ya libondeli soki tolandi makambo totangi eza nango kaka mabondeli e makambo totangi yango makambo ka tosambeli donc elingi koloba ke makambo totangi toyebi yango makambo nyonso totangi na Bible toyebi yango mpo bato baye kosambela balobi yango soki mpe tochange bato mosusu baya kosambela bakolobaka makambo totangi seki toza bato soki lelo bakati mokano biso nyonso tokokota paradis mpo makambo ngo toyebi yango eza nango mpe na ntango mosusu na ntina ya koteya te me toyebi kasi tata nzambe akopesaka kaka temps lisusu na moto
alobi tozala ba hypocrite te, tozala semblant te, babate makambo ngo toyebi. Donc balobi tosambela ona bato o bazali na mpasi na mokili. Tant tosambeli malobi ezali kaka kotourne yango moko na bato misato. Tata Nzambe kanisela bana na bazali na mpasi, kanisela Congo, kanisela Syrie, kanisela mabota na biso, kanisela pe banzoto na biso. Mpasi ezali, malade ezali. Est-ce que Tata Nzambe aza komona te mpasi ezali? Azali komona te ke malade ezali. Dimanche tokoya kosambela lisusu mpona bato malade. Na ngai mutu bakopona na sambela nga pe mutu malade. Nazobela. Me balobi na nga sambela mpona bato malade. Siko tokosambela ka poto luka nini? To pe tokosambela ka poto zwa nini? Soki moto azali kobela bakomemaka ye na hôpital amona monganga. Et ce qu'on a comme l'hôpital va comme les kisi, va faire des prescriptions, et si ordonnance, va bien qu'il y ait la pharmacie qu'on s'en va kisi. Et les qu'on va kisi va comme les et qu'on traite malade ou yaza kobela. Donc tant qu'on va comme la kisi, espoir n'est que kisi nous allons comme là, y a un monde aussi les sangs malades. Et que comme on passe, ce qu'on allons comme la kisi, malade ils allons aussi la tête. On est comme ce problème. Il y a un problème que nous allons. Nous allons comme la Tata Nzambe dans ma bonne délit. Mais quelque part, pour moi, la maladie des aussi la tête comme tout est-ce que ma bonne délit est vraiment Nzambe ayo ragnos. Pour la maladie quand on est là, ils sont 100 000 à 50 fois. Et malade nous a aussi la tête. Il y a un problème. Il m'a dit aussi la tête. On a des bonnes et des parcelles, vous allez pas hypocrite. Vous allez pas hypocrite. Na mis sur bateau. N'est-ce pas comme mon candidat Tata Nzambe. Au côté de la mise sur bateau, vous allez au gala. Au bateau bandi magé, na kosambe la kamalam. Mais Tata Nzambe vous allez pas hypocrite. Tozali ba hypocrite. Ayoko bakisa biso ko lingo bondela. Au côté de chambre, au kangi porte na yo, au lobby. Avant que yo senga ya ibaki déjà posa na yo. Ezana tinate to kanga kama kasi po Tata Nzambe koyoka. Kasi soki to kanga ka. Kasi to senga na moto to zana espoir. Ah, tikala ganga. Tant que nous sommes ganga, quand on baraté, vous allez au ganga. Parce que nous sommes au ganga, même notre train. Nous sommes au ganga. À combien de baranaï tikazo ganga? Moi la batwazo tala. Mais il y a zoé baté kazo ganga. Nazolo gamakas. Et Tata Nzambe aye bibiso moko na moko ndenge tozaleli. Kasi. Papa fuma mbanza banayi koloba. Ce qui peut se faire, c'est que les aliments bé. Quand le bagage est en haut, il y a mais ngai pina zali kosenga ka modèle ka baninga basenga ka parce que kosambela to kolanda ka baninga ne ba kosambela ka biso pe toza ko modifier et sambeli na biso. Ah maman on a sambela ka bien, poni na kosambela ka bien. Ozu moi formule wana. Toza kolanda moi formule wana. Yo be komi kosambela bien. Mais mususu azali ko bonga na mabondeli na ye, mais mususu azali ko bonga te. Hypocrisie. To sambeli to sisi kosambela. Tango les cas où peut-être na muningo boy ko pesa imbote yena lingaka yete. Est-ce que les sika où to yeto ko yaba poto linga motute? Sika boy. Oyo ba bengi ndako ya Nzambe. To ko lo mapenza banda kuna biso to ye penzawa ko sambela.
olinga pe so mutu te ka ne sikoyo. Non. Biso tozali fami munene ni tozali awa. Okolo ya yenga tango tozwaki sango ya papa ya mbuya awa. Révérend pasteur Abimala Mutotia San. Pour te répondre à la situation là. Obligé qui Mutute, il y a un jambon. Mais conscience c'est ça là qui y a battu. Dans quelques secondes, quelques minutes, parce que ça y est quelques soirs. Il a qui si beau livre. Bateya qui pété. Que nate ya nano vato cha sana bon to ya uchambongo bate ya kite balobi kaka conscience sali mbongo epesami solution zwami na mukanda ya nzambe eza ne sika soso nzambe alobi ako regretaka mingi poni na sala moto. Nzambe mutalobi eza na mukanda ta Nzambe. Dieu regretta avoir créé l'homme. Nzambe vraiment regretté makasi bato oyo osala bisaleli bango il fallait pas bateti. Mais comme ça bisalelaki biso abi bon nateya kaka biso nde tozali bato na nombre tozali fo tozala bato malamu. Pourtant, tu obima. Bato ma bébé bazali banda. Tango fulo to obima to te ya batwana, bato ba bongwana. Mais belé ya bato so dozawa. Toza bato ma bé. Mais tozo yoka makama malamu. Ya tata Nzambe. Tango yepesa meli biso ezali chance. Donc elle n'est pas morgue. Ce qu'on a dit moninga kufi, qu'elle est la morgue. Otali moninga ou bazali ko solo na ye. Otali ninga lali. Et il faut mi to mi tuna ka ngai pe mokolo mususu na kolala neti ya lali. Ah la libanda malili zali. Mais ce qui moko abungisi manto awa. Manto na ikaki monanité. Pour mon nega osilika. Et pour nina osilika. Malgré ces sika osilikate. Mais à bossa nina matei nyo seleki ni sikoyo. Pour manto na ye bungi akobima na malili. Na malili akobela. Malili wana ikopesa ye kanda avamle mabima sa tomboki awo. Manto na ngai fe monana. Mais moninga oyo tozali kolia na ye tozali kotambola na ye bokomi na morgue. Boye biso kutumta morgue na biso malili mingi te. Nzota ndeko na biso kobeba. Tokena biso totiki na malili. Soki bachi malili ya bieto sepeli ndenge nini totiki le morgue on esala ka pied za malili. Mais totiki camarade na biso na malili wana. To mitunaka. Ngai pina kinola na malili wana. Na okoma niti camarade wana ya monde bana kopesa ka biso moins kobanga to milela ka pasi na biso moko bandimi mibale baye kotala mutu na hôpital question na bango mibale est-ce que bobengi papa c'est aya kosala ni tango obenga papa ya ngoite. Tango papa za koloba to yokanaka to lingana to sololaka soko likambo ezali to bomisaka tango ngongo ya kobenga papa ezate to komi l'hôpital to kotala bobengi papa et bon se vous le bnoité les repesa ka passe pour le rejoindre c'est quoi les boni et rekomate malamu to benga papa sikoyo to bongisa bizali na biso to lingana na biso to yokana oyo kaka ya bakotera biso mikolo nyonso
Tant que tu es kamba, ya ngo papa père ote ya biso. Bolingo. To lingana. Est-ce que bolinga les ali comme passe? Bolinga mutu kaka mutu, lingi mutu. Les ali comme passe. Mais pour le resoigner sa mutu zali comme passe. So vous allez resoigner sa mutu, au monde nzoto lobe ba diko toka. Komi kanda yo mo besoin de kwama. Tension pe komi komata. Température nzoto pe komi. Oza ko nyoko la pe nzoto na yo susu. Wana poswa ni samutu. Na petit peu zaki na wisili, oza na kanda, leno oliate na zana kanda na. Omono kufisu nzala. Obakisi su pasi na nzoto, kasi kinga na omutu. Okomono ko yo capacité, tension ko matate, température ko matate, a petit peu zanango. Parce que na linga ki to lo banate, to yo kani na biso. Na pesa ki mbote. Ezali kamwe lengi. Et pour ni kamwe kitoko ba to linga ramote. Toko ramote. Moi, je ne savais pas que ça avait été mon Congo. Les deux ans, samedi là, deux ans, senga, deux ans, parce que les cas, il y a simple, écoute. Linga na moninga na yo. Pourtant, on linga na moninga na yo, nyon se tika le osala moté ya mabe. Linga na yo kaka yi. So pesi ka mbote, comment son la novo le olio sepela na yo lingi e sini na mo. Keba lo balaoki, que nous bondissa yé. Déjà, on a changé le bilamba pour y passer. Super, on a auto somba yasika, mayasika. Au lomolina, nous avons la jean. Au sein de l'exercice, c'est avant bunda. Mais qu'on linga même que super, mayasika. Au goya, on l'a tiré dans l'autre. Au lingi moninga na yo. Boni papa nana ou bien, boni bana. Au soloni. Au changer nos super, au changer nos costumes, au lingani, au sepécine de gonayo, au sepécine penzambe. Tout ça, les coco kayamote. To linga ka o ezali ko monisa son passe ya moto ezali ko koka kasi tango to ko na passe e pa to koyeba ka nzamba azali e wala tango zo lingo koka e komi passe ozo ko koka le système ozo na posa o koka nazalaki na hôpital na lali nazalaki pe na makasi na nzoto me na moni ke na sili et Badou, on va dire que t'as la base à rouler là. Est-ce qu'on va faire les bosses avec les boys? On a zoomé, on a comment qu'il était. Ma casse, il y a Roloba, les alliés de société. Et Badou, vas aller Roloba. Pour bengi papa. N'a la sœur monté mon ami, ah, il a ce tour à papa. Et comme il tourne à ma morosiko. Sauf qu'il n'a salé là qui était dans solo. Les retards à bengi. Comme il trop tard. Madame Baninga, Toyoka, Natolingana. Et l'autre l'équipe Olingo, na moto ezalité. Kolinga moto, Bolingo, Yamonde Kosala moto. Yamonde Baboye Baka moto à valeur, na Bolingo, na Botosi. Na reçoit na te, na loulé de te, on peut ça aux valeurs te. Tantôt, vous avez le lait, vous avez le lait, vous avez la valeur de moteur, vous avez moto kimia, moto ya valeur et wana. Moto soka monio a pesi moto na valeur nyos, vous avez moto kimia. Et puis ça va qu'il bagis, vous allez pas to kimia. Madame lobi to bossa avec qui? Les autres ont la valeur na biso. Tozo il a bomoko, tozo il a bolingo. Moi, c'est moi qui dans l'habitude de moi, c'est on va te soucier pour y avoir bien été, mais tant que je ne sais pas comprendre. Et tata moko azaki na bana zomi. Abengi si bana ne bango zomi sika moko. Parce que mon aïe qui bolingo solo ezalaki te na bana. Abuki banzete zomi. On va dire que zomi mais makasi. Akanyao liboke zomi, kanyao nyoso place moko. Et azu banzete oyo, liboke oyo banzete apesi mwana liboso. Abi umba ya mwebukana. Mwana liboso agumbi ebukanite. Apesi te na mwana suka muta koyiko buka ya mwezate. Et azu apandi banzete wala zomi.
azwi nzete moko apesi mwana liboso abibuka mwana liboso azwi abuki bango nyonso to babuki nyonso ebukani e tata wana alobi malamu bino nzomi bozonga ndenge liboki wana ezalaki bakoki kobuka yango te satana moya kota ezalaki te me kasi ntango bakomi kobuka bino satana akoti ndenge biso tozali awa satana akokotelaka biso mpe akozwaka biso mpo na nini mpo liboki ezali te toza ya kopanzana soki tosangani tokomi liboke e moye kobuka biso ekozala te e satana moye akotela biso ekozala te na ntango wana tata nzambe akosepela na biso na ntango wana tokobondela mabondelo toza kosenga awa tata nzambe akoyoka oyo basalaka kokala bazalaka bato lokola biso bapapa ndangi bapapa Emile bamama mikala bazalaka neti biso mais soki moto aza malade akepai na bango babondeli e tata nzambe azali koyoka mpe moto azali kobika parce que bayaki liboke e biso bambulu tosali peut-être na bambulu oyo bapapa ndangi basalaki na papa Simoki Mbangu ya biso eleki mingi biso biso na lingomba biso bazala ba 40 ans na lingombo 40 ans ayaka ndako nzambe 40 ezebele na compagnie kozwa pension retraite donc ce qui veut dire que 40 ans na lingomba vous avez une expérience papa pasteur Rose wabi kende na hôpital wana mwana moko aza malade atikende otya libondeli vous avez déjà 40 ans ya boyanda kwa nzambe ezebele mais tant que tu es dans l'hôpital on peut s'en mêler mutu abatukuta taki mwa bien malade yi makasi bon 40 ans na biso ya nini eki mundimi no to kobetela katolo ngana kobetela katolo na banda lingombo oyo na bandela ngwapi na kotonga na kochola tozonga bomoko soki bomoko ezali likambo ya pasi ekozalaka te e mabe mpe ekomonanaka te tosambeli bato malade oyo bayebi biso mpe te oyo tosambeli tolobi na oyo bayebi biso te baza na prison tata nzambe esalisa bango tolobi te ke tata nzambe esalisaka bakimbangiso baza na mpasi na mokili nayoki yango te nayoki tata nzambe ekanisila bana na yo baza na mpasi na baboloko na bandako bakaboli te. Ce qui veut dire que biso bato za na chance wana ya kosengela pa ya tata nzambe il faut toyeba kosenga pa ya tata nzambe et po tosenga pa ya tata nzambe il faut toyeba tokozala ndenge nini po tata nzambe ayoka biso et po tozala pe sûr que o tosengi nzambe ayoki pe asaleli omoni ndenge tata Simoki Mbangu kenga azolingela biso tokoma na niveau wa attention mosusu tozali kobete tozali kobela gastrite et ça la honte pour lire à pilipili pour avoir problème aux arabes problème yo mozo créer un problème comme vous avez estomac on va estomac kasi ba problème et ba pesi okisi vous avez kana kaka mutu bon okisi yo ça ndenge on a problème te o yasa na libonde ba tcheli bonde ba to on a pas na bonde lia o lingi yo ko bika te mais ba to ya ko sambela la rayo on a balé estomac na ngesi la raté mais tata na linga été kutu na moni ya pia makanda ba peso kisa ya gastrite a bon estomac ko kita ndenge ni so ko moni tata wana ya pia yokanda tuza usakala na nzambe bande kuna biso to yoka soni biso to yoka soni biso bakimbangiste biso bato ya kana nzambe foto yoka soni so uza ko yoka soni oyeba kosala makasi potika ko yoka soni dimanche to koya lisusu ndawa nzambe poto changer te vraiment toujours il y a poto changer la biso te oyi lisusu te madame to ya poto changer et si quand il faut to yoka soni ce que tu changer raté tozonga bomoko
ozaka na tata moko tata mobimba bondela kaka bana bombula kolemba tokosalaka basacrifice ebele côté ya sacrifice toza makasi même kutu crédit na kozwa ya billet mpona kende nkambo wana eza basacrifice ozala mbongo te me ozwi crédit ya billet mpo kende nkamba e tokendaka kosala nini na nkambo okompe na nkambo tata tokutanaka pa ya papa soki okomi pa ya papa tokomaka nti bagelo meme outi kobunda mais soki okomi na nkambo okomi pa ya papa ntango ofukamaka tokomaka vraiment bagelo bozosolola papa soki moto atali yo mosika mama wana tata wana aza mondimi tandinga azosolola na papa mais ntango papa koloba mama okeli malamu ntango kobaluka kaka na nkamba kaka moto aliboso amoni alingaka ye ntango ozwa mbote te ye wana aleki swa kimbangiste adefi mpe tiki akei akoti mpe niongo kuti nana futi te me aboyi kopea moto mbote eske nzambe azomona te c'est ce que moni moninga na yo pesi ye mbote te boyebani oleki kaka esalaka soni te na ngai na yo kimbangiste esalaka pasi mpe te na nzoto moto oyebi opesi ye mbote te obie moto oyebi okimi ye po amona yo te esalaka pasi te soki ekosalaka ngai pasi te bandeko na ngai naza moto ya kokufa po moto nzambe akopesaka chance neti biso boye toza na chance asosolisi yo ke mokolo ayenga kende ndako nzambe po yoka liloba eza chance baninga mosusu tokutana na bango kaka na basite kaka père dimanche nakanisi omemanga tokende église aza mpe na posa ya me abi dimanche te dimanche kuna ayebi te so bakokoma ayebi te so bakosuka je dimanche te dimanche kuna me biso toye tokomi malgré tokomi na mabe na biso me toyoki tata nzambe oyo alingi malamu tochange soki kaka tochange tolingani bomona banzoto na biso ndenge ekoma kitoko tokozala na esengo na groupe nyonso toza ebele ya bato oyo toyokani na biso tolinganaka na biso tosololaka na biso bien totonganaka te nini tozala na esengo te bongo bamaladi oyo ya mike bagastrite bahypertension ekokima yango moko te me ntango tozali koyokana te bamaladi ezomela bakisi ekopersiste kaka malamu totungisaka nzambe tozala na raison mais soki tozali kotungisa nzambe toza na tort ça sert à rien et ntango bazali kobenga biso baponi yo sambela mpona bato ya maladi soki omoni koza bien te koya kosambela te parce que mokanda nzambe moto ekomi yango toza bahypocrite te parce que bato oyo bazali kozela babika e bakonte na yo bapesi yo mokumba yango mpo babika e yo oza na yo bien te oye kaka oprolonge bango susu te batati sous chance dimanche koya nta moso moto ya bien moto akoya kosambela e mpo so mobimbo nyokoli bango te banyokwami mpo babiki te po yo oyebi koza na yo bien te outi kotonga bato outi kofinga bato me oye kaka mpe osambeli bato maladi oyebi ke libondelo ekokoma te me comme baponinga na ya kaka bongo motu aza na pasi wana obakisiki so mposo mobimba soki mpe dimanche moto amodele wana mosusu aye motu wana akokufa moni mpai tozali koma bato parce que mokumba yango epesemeli biso tobikisa bato maladi na mokili mobimba me yo mpe moto akobikisa bato ifo ozala makasi ya kobikisa bato soki oyebi ke obika na ye te mpo nde oya kosambela yango babi toyebaka ndenge ya kosambela toyebaka ndenge ya kosengela mpo na intere na biso kaka te me na bafamille na baninga na lingomba mpo tobika soki kaka olingi okokoka likambo nyonso kaka soki olingi na yo te okoka na yo te eta bateyi
Et t'as toté, ce qui n'a limité dans la paix. Mais encore dans la paix. Mais ce qui n'a limité dans la coca. Mais puis ce que tu as dit, on est dans la commune. Tu as limité ton coca. Et on te y. Pourtant, on se retrouve à ma cam, tu as mis bakaté. Mais ce que tu as mis, tu vas dire que tu as ma bise à ma lamute. Quand on va venir les soum, quand tu les as malamute, papi que les ali malam, tu es qui en moto mato ina yeza ya kukangama wazate, tu es qui en kokangila muninga kandate, to lingana, to bossa na mabe, to va na mabe batango ebele, et puis c'est ce qui vient dans notre côté, et puis c'est ce qui va passer. Et tout le monde a un malam. Tout le monde a un perception. Ma bête, c'est la repéming de l'humanité. Tout le monde a un malam. Les autres ont un malam. Parce que il y a l'objet de yépité. Les autres ont tout ma casse. Tant qu'on peut de tout ma casse. Mais il y a un ciment, on a tout un monde de yépité. Madame, tout se fait sans arbre. Tango epesameli biso soki tosepelisi nzambe même bapasi ezali na bandako na biso même na banzoto na biso ozala bampasi me moto oyo akozala na nzambe akobangaka te mpo oyebi ntango kosenga koyoka e soki ayoki akosalela malamu tomibongamaka ntango tozala bomoi soki se tokufi ekomi trop tard. Et le roi réparé dans le sous-té. Tika teo tata nzambe apesi biso mokolo mwa lelo. Tobomba pe tosalela kombo ya tata mwana peli mosantu. Amen. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous les offenses comme nous aussi pardonnons si nous sommes ici. Car c'est à toi, quand c'est notre décès, la reine de vous, c'est le roi, le Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tout ce qui est vrai, pas tout voir. Découvre ton grand amour, aujourd'hui je t'aime. 1, 2. Aujourd'hui je découvre ton grand amour. J'ai marché perdu dans l'ombre de l'eau. Ton amour parfait m'est sauvé de la mort. Cet amour me garde et me rend plus fort. Jésus, je t'aime, car tu m'as sauvé, en confond toi-même, ton sang m'a lavé, les plaisirs du monde ne m'attirent plus, que toute la terre glorifie ton nom. Bénis à Jésus, sauveur de l'univers. Bénis à Jésus.